Imam mbote na yo? Mbote na ngai, mbote na biso banso. Ok. Imam, tomoni lelo awa mbinza eningani namoni ba nzambala ya pembe ba veni nyonso. Nakuti mouvement moko inhabituel. Imam yebisa biso nini esalami lelo na Kinshasa? Lelo ezali mokolo ya Tabaski. Mokolo tata na biso Abraham asala ki sacrifice ya mwana na ye. Pe azaki na motema penza ko sala yango Nzambe a intervenir. Asala ki intervention na kisei meme ya pembe. Agnon. Ezala ki substitution ya Ismaïl na agnon wana. Sikoyo etei baliminini o ba musulman etei bango nini ma lité ya wana. Lité ya wana etei ba musulman soki mutoza na engagement na Nzambe faut kokisa yango. Kwa Abraham tangu Nzambe bikisa ke na moto wana alobaki Nzambe asalinga eloko monene. Soki ngana zweta mwana na ko bomola pona ye, po bomba pona ye. Kutaba Abraham akoli akomona 70 ans Nzambe le tien ndoto wana. Abraham monike na lobaki Nzambe ayokaki kana kokisa yango. Sikoyo azuka mwana wana ayebisi mwasi na ye na lotaki bo na lobaki boye na boye suite événement boye na boye ngaza bikisa ngana moto. Sikoyo na lobaki songi Nzambe apesi ngai mwana na koboma. Sikoyo nazu mwana na yo to sala ndenge nini. Agara lobino yo aussi comme ya mukolo ngai mwana leki mwana moko tana ngo so zakita mibale ça va alobino kola Nzambe asi alobi yo paize toma kende koboma ye. Abraham pe akebisi mwana na ye ndoto wana mwana lobi problème zali tele kola yo zali toma Nzambe lobina tokende ko oboma ngai mwana ndimba kende koboma ye pona Nzambe. C'est différent na bana ya biso lelo okebisa loba ndenge wana akoboya pe akobela ozali ndoki olingi ko lekisa ye ko sacrifier na ba secte alors que ce n'était pas dans ce cas-là. Ndé loko était amike à partir du jour où on a Nzambe remplacé Ismaïl na meme nde yaki ordre pour na mondimi nyonso azala musulman te mokola Tabaski lelo il faut aboma nyama moko mibale ti 100 et pour ça le sacrifice kaboli le bato. Ah bon? C'est quoi ce que vous avez ba moyen te dans la possibilité yo ko recevoir baba ko boma ko kanisela yo ko recevoir mais mokolo yo ko zuwa il faut ça le sacrifice wana. Ah comme le nyongo eza nyongo ya Nzambe donc musulman nyonso dans ba moyen non musulman ata ngatanga na musulman te parce que Abraham azaki toma batu nyonso Ismaïl Isaka bazaki bana na ye oyo nde yeko différencier ke mwana ya liboso azalaki Hagar po nde azwaki na mwasi na ye ya liboso de ce temps là abotaki na Sarah na noté ayeko bota na Sarah malgré sa première femme na sima après. C'est pourquoi mon événement seulement na Arabie Saoudite po nde sika Ismaïl akiko botama ce qui zaki isalema kina Sarah nde mwana na Isaka nge isalema na Syrie nde sika siège nania ya Abraham premier siège zaki Syrie. Imam oyebi na participé ndenge ba musulman bateyaka ba liboso na participé na kasa rapporter soki maloba nini soki nini ne to mona kamba mbuso ba Boko Haram na kasa rapporter soki ko sala batu mabe ningana kamwe na kuti mateya mo kitoko na kamwe ba liboso izala kaboye mikolo nyonso zakaboye kuti lelo to teite po to zangonga batu bakende kozana koboma to zaki na jeune ya muki depuis 5h du matin tu 9h a déjà batu autorisé kende kolia na kende koboma to tiaka ba musulman mukino batia kaboye. C'est le monde qui transforme. Alors, le message que vous lancez dans les non-musulmans sur l'autre là, parce que l'autre là, vous êtes en Koweït, en Arabie Saoudite, est-ce que vous avez Congolais sur le monde, vous avez d'autres là, imam. Malgré comment vous pouvez citer imam. Comme on a chez Ayoub Djoumandanda. Ok. Alors, imam, faites un message qu'on a des connaissances. Na ba musulman na ba non musulman et surtout ba non musulman ko ba la ba doute ba banga ba mona ba musulman ba ba kisi ko banga wana za na biso na ko ka na musulman te alors ngana vivre ba musulman vivre te parce que le message da ba non musulman ne soit message da ba non musulman ba ke religion sur les islam des religions atata na biso Abraham azalaki moto ba kisite azalaki moto binzambi zambite azalaki moto akondima nzambe na kosambela nzambe. Les recommandations article qui na bana na libota na ye Ishaka Ismaïl bango nyoso basambela kan Nzambe moko okotikela kokata mkono moko te Ishaka bengaki Yesu mwana Nzambe ubi Ismaïl Nzambe po bango ne banoko ya Jésus bango ne babotaki Jésus siko jamais okokuta na Israël Jésus babengi Nzambe na Palestine babengi Nzambe bango ne banoko na ye bandeko mama na ye soki bon Nzambe bango bake baye baki azali Nzambe babotaki ye abotami bamoni ye na miso abotami bango nde bayambiye balatisiye
Pour la bonne Zambé, on ne va pas qu'il y a Zambé. Donc les Palestiniens, ils que Jésus est un prophète en Zambé. Par exemple, prophète éminent en Zambé. Par exemple, il que beaucoup Injil, Évangile, beaucoup qui sont en de son vivant, maman naye abana ko sambela Nzambe. Sikoyo tango aboti mwana. Akotoyo kipe ko sambela. Siko mwana wana, sio kezalaki Nzambe. Fallait maman na asambela mwana. Mais c'est qu'elle a constaté matam mukolo mongote, pe ko mukolo côté. Pe okukuta me Jésus avant que forfait wana okisama ya ko pendre ye. C'est la Bible, mais c'est là mon dimi angote pour Thomas tamo ko tenza mandima ki basa la pendaison. Pendaison ali malédiction. Aibi ce qui maman na ye. So ningi ko sambela. Kota na ndako lo baboy. Notre père qui est au ciel. Yesu aibi si maman na ye ningi ko sambela lo baka boye. Prière balakisa biso na école primaire, mutu na école primaire, école catholique, balakisa ye prière wana. Fala baka no mama sambela na ngai mwana na yo. Kutu sambela tika makama ko sambela pasi ya nini? Nga moko Nzambe ko sambela ngali suni tika. Mais etika la ko salema te, maman continue ki ko sambela na mosquée à Palestine, où ils existaient ilelo, Jésus père continue ki ko sambela. Des différences, il y a biso na ba non musulmans, voilà quand nous tenons makaïsto. Ton dimi azali toma munene makasi. Baba yana Isa. Isa, demanga Isa. Elatini. Isa mwana kombo utaki pa Nzambe. Nzambe da abubaki okobota mwana kombo na ye Isa. Musalamu. Isa za kombo utaki pa Nzambe. Mutu moko apesa kombo wana te. Ange Gabriel de bisa Marie akobota mwana kombo na ye Isa. Mwana wana ko loba na bo mwana. Mwana wana akosala boya elobomaki avant kuto abota. Ah bon? Sikoyo imam ba chrétien oyo bakoma kubenga to babenga ka Yesu Kristo ndenzame penda mokeli ya likolona se batala bungi to boni. Eza moi ignorance mokie na oubli mokie mais baebi na sola ni maté profondément. Okoyoka quelque part zoloba Dieu le Père. Okoyoka kolobaka Dieu le Père. Même na croix pas lobaki Dieu pourquoi mon Dieu pourquoi m'as-tu abandonné? Elo ela masabaktan. Ce qui est moko abenga ki intervention en Nzambe na croix. Ce que zala ki Nzambe. Anga sa intervention na nisusu. Fala ça auto intervention sur place. Mais tika ko salema yango te. Mais Coran endimi eloko wana te pour Thomas lokola Jésus Nzambe alinga kite alinga ki andi mata mukete akota na pendaison. Pour pendaison zali malédiction, c'est la Bible na Coran. Merci imam pour la disponibilité, nous autorisé ngai na musulman te mais niveau ya ba journaliste pas na bino mais na proposer motuna moko isa peut-être pas na religion mais ça concernant makama mboka motuna ngai zali boye to moni bande ko ya église catholique na ba manifestation na makamo ebele baza ko sala ba action sur terrain mais tout le monde ba musulman baza mouvement te et le côté silence na bino ils ont comme ça peut ba imboka. Et quoi ça la pona nini? Bisous aux musulmans tout d'abord to komisi Nzambe. Pour jamais te participer au gouvernement mboko. Banda ba Belge. Tout ba ennemi ya liboso islam za ba Belge. Mboko ezo kama na église catholique. Ceux qui écoutent l'église catholique botuna bango. Tous les professeurs, 90% sont des catholiques, sont des chrétiens. Oyo les parlements, les ministres, les bourgmestres sont des catholiques. Il faut que tout le monde. Pourquoi on peut que l'église saute? Est-ce que vous avez la marche à Nîmes? Bien nous besoin Kambamboka. Est-ce que vous avez la marche contre qui? Tous les sont les fruits de l'église catholique. Les ministres, les vice-ministres, les gouverneurs, même les présidents de la République. Bango sont catholiques. La cathédrale. C'est que vous avez la marche contre qui? C'est votre pouvoir propre. Mokolo comment les musulmans côté na pouvoir moko côté ma makasi. Dans 48 heures. Dans 48 heures moko etelemi na alima. Puisque kokamba mboka il faut que tu appliques Coran. Ils ont sentiment imam. Ils ont sentiment. Ils ont machination ya ba occidentaux, ils ont machination. Jamais musulman. C'est quoi Boko Haram? Bazakara ba violi ne ko déplacer barmement na bangwana. Au satellite ko komonate. Ce sont des rebelles. Au koyoka lelo bazana nord, bakomi na est, bakomi na sud. Déplacement ba armement na utaka wapi? C'est machination ya occidentaux.
jamais musulman qui ne koboma mutu pomba rien. Oh, musulman là qui sentir la côté na zandu. Ce n'est pas autorisé. 37 morts. Guerre sainte ici là, et tikali ya maloba dialogue. Tikala dialogue, guerre sainte ici là. Tikala dialogue. Nous tous à montage occidentaux. Imam merci. Sikoyo lokola bino bozo kota te, lokola catholique né a BBC makamunyo. Bango débat. Lokola bobi ke boko kumsamboka. Alors bon fani kaka bobo tika bobo ke non, Tofani tous me se préparer. Balobaka pour mieux sauter, il faut reculer en arrière. Donc mieux vaut tard que jamais. Vaut mieux tard que jamais. Toujours bonga manana. Tu ba ndenge nini ya ko récupérer ba place na parlement, na ba ministère. Ah bon? C'est ça. Puis tout ça monde est les estimés qui sont pour, qui sont contre. Ça besoin minorité. Ata besoin na raison. Qui sont pour comme la bino. C'est ça. Démocratie. Démocratie. Alors que na monde est la démocratie té. Ah bon? La loi c'est la loi. Même si elle est dure. Ne moque ko telema. Donc c'est que démocratie peut être. Et ça pour na perdement. Mboko kambate, ko telema té. La loi c'est la démocratie après ça va la contraire la dictature. Non, démocratie elle les attaque à dictature sous forme qui sont pour, qui sont contre. Moi démocratie on les attaque maquillage. Mais les attaque dictature sous une autre forme. Imam, merci pour ton Dieu bouton d'imi. Merci beaucoup. Après c'est pas le makasi. Merci. Pour prochainement, tu continues à faire ça la masolo. Merci. Mboka mboka na biso nyonso. Tuzana mawa kono mboka ezaka ko telema par rapport à bamboka mususu. Ezaka ko telema kasi kamoko zo avancer te. Tuzana mawa mais to senga pas nzambe. Après ça biso bakambi ya malamu. To senga ko nyonso pas nzambe après biso makambi ya malamu. Ba okela biso mawa. Biso batu ya se. Puisque dès bazali wana bayebaki mukolo suka bakotunana pona mboka oyo. Un jugement. Oui, le pouvoir vient de Dieu. Soko ozui nzambe akotuna yo na pesa ko 50 ans, 10 ans, 5 ans. Batunanga okambaki bango ndenge nini. Ça ne passe pas. Le qui bilan est négatif. Okosamba. Nzambe akopesa sa punition. Punition makasi. Okosamba. Donc même ba musulman ba rappelle que li fait les ali. Li felo ezali. Li felo ezali paradis ezali. Osali malamu kende paradis, osali mbo kende li felo. C'est pourquoi il faut jugement équitable. Sentiment au moins à mon konzi. Sentiment au moins à président. Asali mabe azo sanctionner. Merci imam. Mokolo to kotele manengi wana, parlement mokolo kotele manengi wana, ne mokolo kotele ma. Donc tout le monde a mikolo, ceux qui ministre asali mabe, ceux qui a mouvance va sanctionner été. Ceux qui a opposition va sanctionner. Il y a sentiment. Et le qu'on ils ont le cas au vide de tout le monde. Injustice. Injustice. Alors mokolo kotele manengi nini? Et puis, pardon, moi, ils ont été il faut sanctionner. Donc, on est état de droit. État de droit. Ndi nzambe wa état de droit. Sentiment, tata mona nanga sali mabe. Justice est là. Grand frère nanga, justice est là. Wande mboka ko telema. Mais oya mikolo parlement comme ko épargner ka batu. Eza Congo kakate, bamboka ebele. Et comme système on a démocratie, qu'on épargne les gens qui sont de notre obédience, baza épargné, baza couvert dans la loi. Les bamboka ebeleza ka Congo kate, c'est pour bamboka ebelezo avancer pour le système one. Alors ba occidentaux ba kolingate charia. O ba benga charia. Charia ne bangi sakabato. Ne bangi sakabato. Yango ne ko tele bisaka mboka. O tie œil pour œil, dent pour dent. E bangi sakabato charia wana. Ne États-Unis ne bazo appliquer yango. Ce qui tele bisaka tele mais charia. Mais bakokumisa yango eza sous une autre forme. OK. Eza charia. Le charia on est ba yiba on dépend. Ba yiba ngo nde pa islam. Ba changer combo. Soko yibi bakokanga yo. Soko bomi bakokanga yo. Même président soko yiba ki basale banque soko yiba ki aye ko samba lisusu. Même s'il fit président akosamba. Ndi charia ngo wana. Ndi eloko bato alingite. Mais balingite me basala ka yango. Ba timbela ke yango ne ko bongisa mboka. Donc on a États-Unis za côté le mais charia. Mais basali moi qu'est-ce qu'il faisait pour na combo wana. Même président même Azaz au titre de la mêlée mais charia za le colonna. Le président comme ça le comment côté le président des États-Unis jamais. C'est un côté le mélaye, parlement côté le mélaye. Si c'est déjà que démettre ba démettre les charia. Mais bazu yango na ndenge ya camouflage. Donc sur la ligne paraphraser yo le mboka po etambola fomi beko. Il faut beko et respecter. Mutu mon côté azalo dessus de la loi. De mboka ko telema. Tant que to koma ba niveau wana
eza 48 heures esili 48 heures esili yo monga tangu muzee yake yao oko baka mbongo shega boy kolokota alobeza mutambo batona bakomi koboma soko ziba koboma yo esala ki même taina nete biloko nyonso ezongaki na rai ba taxi bene ba nani bato nyonso na rai ba recevoir ba koti na kati rai ba jipe bungi maputa jivale bungi eza 48 heures kaka esili eza sharia yango wana sharia ezali ni loi mo sharia wa mengo na arabe mais ezali c'est-à-dire la loi est dire mais c'est toujours c'est la loi. Merci mam tokutani ngape na sepeli makasi prochainement tokutana islam ko ebangisa yote to bomaka batute to zaba ndokite to zaba marabute to zaba to samela kanzambe moko nous va ça rappelle des mois aux différences on va y entre marabout na musulman différence zani marabout eza biloko moko authentique bokoko bato nyonso baza na bokoko na bango mais ceux qui sont musulmans de amplifier. Ceux qui sont musulmans ba bombi. Ils ont médecin traditionnel. Vous comprenez? Et ça le quoi ceux qui musulmans asubiwana. Bato nyonso bakoka matu ba taxi. Musulmans asubi. Mais ceux qui musulmans asubi bato baleki na bangote. C'est-à-dire que pour islam ils a lumière. Islam ko suba na zelate. Islam ko akosala mabete. Ceux qui osala mabe musulmans moko, ofingi islam mobimba. Mais les ceux qui basali yango mabe c'est normal. Wana ils ont interpellation, ba interpellation que musulmans bino boza de lumière, boza miroir ya monde ya Nzambe. Bosala kama bete mo bena bino kozala amplifier. C'est ça l'islam. Merci imam. Pour la construction de Jésus biso to ndimi e kazali to Nzambe. Pour ceux qui ont côté islam le ko bosa zoka kombao oboyi Yesu. OK kuna oboyi Yesu mais c'est oboyi été. Contre biso nde to yebi ndenge abana ko sambela to sambela ka ndenge abana ko sambela donc maman na yaki musulman azali musulman na banoko na ye ba musulman famille Imran de banoko Jésus tous priaient dans la mosquée de Palestine avant qu'on dans la mosquée on a fait l'ablution donc on a musulman ça va ko sambela face à l'ablution donc ko sokola makolo chaque fois avant ko purifier les autres puisque l'eau mai ezali purification. Donc nyonso Jésus banda ko sala ko bisa ba compagnon na ye boko sambela te sanki bosala nini bosala ablution ni biso do salaka alors to ko boya e ponani so ba chrétien basala kangote o to na bar o koti na olali na mwasi na yo koti kaka na église osambe o koti ko sambela est-ce que OK ko sambela pesa wana mbindo na mbindo osimba te puis pasteur azotala boya sepeli yaza ko tiaka mabonza isili awotala mbindo na yote alors que faut ko yebisa mutu na teni boyo kokota wate. Heureusement, tu as dit quelques églises qui ont respecté Teni, ceux qui ont dit Mabé, à Kovanda na Souka. Bakobengana été, mais à Kovanda na Souka. Baposi oli puta. To comme comment alhamdulillah ça va, bakomi ko respecter, bakomi ko zonga ki bayebi ke ezali Mabé. Obengi yango ndako nzambe faut bato bazana kati bazala malamu. Ngana ko no kite émission siri mais na rozia local bo ba même ngapena zama parti na ngalo boko na manandako. Ce que vous avez patient, plus que moment 15h, 16h. Le quoi tu as un numéro de téléphone, tu as bombe là même dans congélateur. Merci. Ce que vous mettez tout tient on a les bons tout d'amé. Merci maman en tout cas, c'est pas limite. Merci merci beaucoup. OK. Merci. Bozambe lobi. Nakomeka bino ata bozaba musulman. Moko na moko bokomeka makaka. Nakotika bino te lokola osolo bia shahada la ilaha illallah zamba tika yote okoleka na ba preuve wana nzamba kotala imani na yo zali wapi Abraham tangu zambe apesa ke pouvoir wana asala kinini alobaki nzambe apesi makoki nyonso oyo azo protéger ngai mokolo na kozwa mwana na kobomela ye intérieurement azalo banengi wana menzambe ayoki yango wana après vraiment nini après kobikisa na moto oyo na mrud alobaki mwana oyo soko tumba ye batumbaki ye moto munene penza na salamite Abraham bakotse na moto
komaka moto baange ebele alobi nalingi assistance na bino te assistance kaka ya nzambe baange bamatie mpe awa na mokili moto moko abangaka yo kongola Abrahamu azali te balingi batumba ye na moto nzambe atuli baange asengi bino assistance alobi biso nde toyebi salisa aboyi alobi ose assistance na yo alobi noam lokola asengi assistance na ngai nakosalisa ye me moto bakotisi Abrahamu na kati ya moto histoire esili na mrudu alobi tusi otumbi ye alobi esili histoire ya peti wana alingi akumisa ngai atungisa ngai evenema wana Abrahamu kobwakama na kati ya moto nzambe atindeli ange na elongi na ye babandi kosola na kati ya moto bakoni nyonso esili na basinga Abrahamu atikali sain et sauf na ange oyo banda kosola na kati. Allahu akbar, Allahu akbar. Tala evenema munene wana Namrud atuni kuna eske asiaziki balobi mokonzi makambo tomoni kuna ifo mo kende kotala balobi nini yo moko ifo ya kotala ye moko se déplacer akepe mbele sika moto bana kopela wana atali Abraham na se za kosolola na ange na elongi ya mutu azike tamuketi na boni nzambe oyo azali makasi na ningi na pese remerciement na kobomela 40,000 chameaux na remerciement na moni kiasa makasi lokola ngai Abraham alobi azana besoin eloko moko te kote pa na yo kaka soki ondimi ki ende akelaki yo apesi pouvoir wana basuki kaka wana na mruti pe akati shahada pete mais evenema wana Abraham ne tinda kero banzambe soki pesi ngamona na kobomela yo nzambe ko rappeler Abraham après longtemps akomi na mwana moko Ismaïl rêve Abraham aye koloti sango nzambe alotisi ye Abraham kanisa Abraham olobaka ke ata susu pesi yo mwana okobomela ngai olobi nini ba musulman ndoto ya boyesuki oloti okosala nini musulman okoluka ozo apongi isute olota ndoto wana isusu te mais Abraham a se déplacé tina mboka ya mina esika réflexion méditation asosolo ya solo ndoto oyo ezali ya solo ayaka kabisa nalobaka yango mokolo nzambe abikisa ngai na moto ya Namrud nde alomona mwa ezali te tango azalot alali ndoto kaka wana ndabimeli mwasi na ye Agar tala kaka bani kwa musulma uzana mwana moko ozwa ngona kimukolo sikoyo mwana mwasi pe azali na elenge ogende koyebisa ye mwana wana boboti na ye bobo maye akombona ndengeni mais Abraham lokola nzambe preparaki ye abangi te abombi te apusani pembeni Agar mwasi na ngai mama Ismaïl yoka ngai nzambe lobi boye na lobila ye mokolo moko boye na bomwana na ngai na jeunesse na ngai mais aye ko rappeler ngai événement oyo mais sikoyo événement oyo ezali kilo makasi mais naza obligé na ebisa yo Abraham événement nini lobi mwasi na ngai nzambe lobi na boma Ismaïl mwana tozwi na kimukolo sikana kotika ya nani lobi nzambe nde ya lobi sikoyo moya kosala ezali te na loti 3 fois lokola pe oloti 3 fois yo pe ozali toma Hagara kanisi événement lekaki na nini epai ya Farao po azalaki témoin akonfirme ke Abraham azali toma kokosa te alobi lokola nzambe nde ayebisi yo moya ezali te na boya na ndimi sikoyo etikali mwana bayebise likambo wana ya koboma ye lokola bana na biso mikolo oyo mbango ya kopakata na kanisi okomona ye te akobena azokende ndoki mais lokola Ismaïl alayhi salam
nzambe alingaki makasi na bomwana. Abraham alobi ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Oh mwana nangai namoni na ndoto nzambe alobi na bomayo umoni ndenge nini. Yoka réponse ya mwana alobi ya abati if'al ma tu'mar tajiduni insha Allah min as-sabirin. Oh papa nangai sala ndenge olingi na yebi ko zali toma okokutanga patient na kokimate. Allahu akbar, Allahu akbar. Différent na bana na biso bana milo bikolo balingi ta bitinda kutu bitinda kaka boy papa pe alekisi mais mwana bayebise baboma ye andimi na mukuse événement isalemi. Abraham akina mwana na Ismail bazui singa na machete bakiko boma ye. Satan laatullahi alayhi ne événement o bakosalela babandaki lobi na lelo kwenda kubwaka mabanga eza pona tina oyo. Tango Abraham akenda mwana na Ismail Satan eko ebisa Agar alibi Agar oyebi mobali na yo ndoto na loti za ndoto ya kishetani biso ba Satan to loti sie ndenge nini mwana moko bozana msusu te akenda koboma ye pe andimi kondima te. Hagar azwi libanga abwakili ya billahi minash shaitani rajim asuki wanate akenzinga zinga na Abraham azo ebisa ina lito ya Abraham ya solo. Est-ce que ndimi ndoto ezali ya solo ndoto ezali biso ba Satan okozo mwana nsusu na mbula nini yo si aje kupusani mwana oyo batela ye koboma ete. Abraham azwi libanga pe azmwakili asuki wanate akepa Ismail yo mwana webi webi sikosoke na papa na yo abi na iboki wapi akeko bomanga yo za mwana ndenge akeko boma yo ndimi albi mapapa na ngazali toma na koboya te soko bomanga abomanga pona nzambe. Ismail pe azwi libanga abwakeli shetani akoki ata mukete alikinzela mama isimbite zela papa isimbite zela nani ya mwana isimbite bakomi sikona sika na yango événement monene deko nanga musulman Zambe alobi soki ondimeli ye ya solo za na foi na ye ako décevoir ata mukete ako recevoir ata mukete. La in shakartum la azidannakum soki bo remercier ngai na ko bakisela bino tango bakomi esika rango na mboka mina wana Abraham mwana bandikola la se moko Abraham elekeli ye abana komona ndoto siko événement mwana wa papa kanganga singa makasi kanganga se makasi na bakisa mino na belina yo mwana bandiko te ya papa siko tamba ko bomanga ikemba makila isimba na zoto na yote otango kozonga mboka batu bakondimate uti kosala eloko ya kito eloko ya munene. Abraham azo sere mwana na yeba singa motema eza ya kobeta ya solo nazo boma mwana na ngai pona nzambe mwana alobi papa kama kole kisabeli lekisa mbangu na yo capacité. Abraham azo sala nyonso ko de mwana na ye. Abraham azwi mbeli abakisi mino kanga pa wakasi kotalanga te papa kanga ngai longi na ngai otalanga te posoko ta longi na ngai okoyoka mawu okolekisa mbeli te. Abraham azwi echarpe wana akangi pe longi ya nani Ismail siko Abraham atie mbeli boaboma Ismail akata kingo. Abraham asere makasi na motema moko mbeli eboyi Abraham mwana bi papa ozo umila pona nini mwana mbeli ezo boya bakisa mino abakisi mino mbeli eboyi. Abraham azwi kanda azwi mbeli wana abeti yango likolo ya libanga itikitrase na libanga
atali mbeli Abraham atali mwana zaka ya kolala alobi yo mbeli mwana ndimi ngai na ndimi yo boy tango kotala mbeli Nzambe akitisi ayebise nani Jibril akitana meme kouta na paradis. Ibrahim tango azozongisa miso efa ya mwana na ye mwana papa ndenge nezo umela Jibril akitina ange akitina nini na meme ya pembe